bandeko balingami na banza tokutani lisusu po nzamba pesi biso pema et chaque fois nzamba ko pesa biso pema to banda ko salela pema ngote na makambo moko ezanga tina mais to banda toujours ko salela ngo pona gloire ya nzambe ko partager liloba na ye po batu bayeba ko milengela na bomoi na bango bakoma ya nzambe eno ya mokili oyo toko bondela avant to banda message na biso nzambe topesi yo merci pona bolingo na yo nkolo ebi komonisa sumu kona lelo sunga biso yawe na bikama fungula esprit na biso nzambe na bikama se connecter na oya yo nkolo poto comprendre makambo oyo elinkolo ba makati nesika oyo na ebete na bomoto ezali difficile mais nzambe soki osungi biso tokozala capable ya kososola yo pambola mutu nyonso azali kolandanga ba serviteur nyonso bana nzambe nyonso pe équipe technique nyonso nzambe zelongo na ngai nkolo sunga biso to atteindre objectif au mulimo centre se fixer nango tika tozala ben instrument solo oyo kolekela po o atteindre bato l'onction écoulée tant nazolo banzambe banda ko bikisa bato banda ko sunga bato sene notre de banda ko pesa solution ba problème belé o eza katikati na bomo ya bato na kombo na Yesu Kristo bondeli boye amen baki na banza tozana thème déjà point C tozali ko poursuivre na bato ba mesana ko landa ngai na bato peut-être ozwinga kaka na nzela donc okoki ko landa ba élément na biso na ba Facebook déjà okobetika ka centre palavra infallible okomona kuna na Facebook ba élément déjà ebele auto sali oya ko comprendre makambo ebele oyo tozali kolobela bien aimé dans le Seigneur na point C na biso ndenge tolobaki Jésus-Christ azali signe ya contradiction pour na Israël. Alors na point C na biso tozali kolobela destruction ya ba site pe ba image emblématique. Pourquoi tolobi destruction ya ba site pe ba image emblématique ba tebele peut-être bazo comprendre te. Donc problème est que Jésus-Christ tango aye abotami Bible zoloba ete nzambe azalaki katikati na ye po ayokanisa mokili elongo na ye moko. Mais tango aye na mokili yango nzambe abotami premièrement ba point de conflit ezalaki ebele. Pourquoi? Parce que Jésus tango ayaki na mokili aye kokuta mokili yango pe ezalaki ndenge mususu na ndenge ye peut-être alingelaki. Donc contradiction ezalaki entre donc écart ezalaki entre ye na mokili yango ekokuta. Maintenant atiaki le colonel à frein au lieu par exemple azwa makambo nyonso ndenge asengaki yango il a fallu asala travail moko préparatif ndenge babengaka pour ayeba sikoyo kozwa pouvoir ou soit ayeba ko diriger ayeba ko mona na nzambe ya solo katikati na mokili oyo et tomonaki point ya conflit ya liboso tomonaki roi tango Jésus-Christ abotami et bongaki akoma roi selon ba Yuda parce que banda bazaki na boumbu ya milimo ya bazaki na boumbu ya ba Romain mais banda ko luka roi oyo akoya ko longola ba na kati ya boumbu mais Jésus-Christ tango abotami Bible ezali kolobake akimaki na ye kibokonzi yango malgré tango abotami ba sepelaki balobi le roi d'Israël vient de naître mokili momba ninganaki même le monde des ténèbres ninganaki mais tango bazolinga batia ye roi alingaki te. Pourquoi? Parce que le monde ezalaki préparé te po bato sa roi oyo auti koya ya mitunaki question mais pona ni bozo benga mokonzi soki bozo sala te makambo nazo tinda bino makambo nazo linge pa ina bino bo sala ngote mais pona ni bozo benga mokonzi c'est-à-dire soko lingo benga mutu roi na yo il faut osala sûr que okotosa makambo oye akolobana. Alors le monde ezalaki prêté à kotosa makambo oyo Yesu abandaki koloba o nzambe akitaki na se de Dieu Emmanuel de Dieu avec les hommes oyo abandaki koloba mokili ezalaki prêt na ngote ya lobi moyen nazwa pouvoir bongo ezate parce que mon royaume n'est pas encore de ce monde. Pourquoi? Parce que mon royaume soki ezalaki ya mokili oyo mbele bato bazobundelanga mais Jésus atali de gauche à droite liboso sima amoni mutu moko azobunda pona ya zate ndeko na ngai bato bazobunda pona makambo na bango bazobunda pona basi na bango bazobunda po bazwa mbongo bato bazobunda po bakoma na succès bato bazobunda po bayeba na mokili mais mutu te azobunda pona Yesu Kristo c'est-à-dire azo défendre Yesu Kristo po Yesu Kristo amona na po tango bakangi bato nyonso balobi crucifier le
batika na bango Barabas mais ye azalaki lokola nyama oyo bongi ba battre mutu oyo aye ko sauver bango. Alors amona que le royaume n'est pas encore prêt ya kozala établi na mokili oyo. Alors il a fallu asala travail préparatif. Travail préparatif yango tozo sala. Mais travail préparatif au Jésus alingaki asala. Pe oyo asalaki et memelaki ba conflit à kosakanate. Premièrement abongaki azala roi, aboyi kozala roi. Ba yuda basilikaki, ba pharisien basilikaki ba lobi seke za na mutu mususu. Mais comment oyo ayako koloba na biso kaza mokonzi et puis ba prophétie ndenge totangele lobi kaza mokonzi mais azobo abokonzi. Et loko mibale tomoni sikoyo Jésus abandi kosala destruction ya ba site na ba image de place to vandeli sikoyo. Landanga bien tokotanga verset moko. Pourquoi Jésus abandi ko détruire ba site na ba image ba site ezani les ba bisika o bana Israël ba mesanaki ko kende ko kutana nzambe ba mesanaki ko zala na relation na nzambe do ba bisika wana za bisika moko sacré ba bisika moko santu, c'est-à-dire mutu moko te akoki ko profaner yango ozomona. Mais Jésus tangoye abandi ko détruire les images emblématiques. C'est quoi? Les images ezali bancetre na bango nyonso o bango batiela mitema o ba respectaka mingi. Maintenant Jésus tangoye aye ko kuta bango déjà bazo respecter bancetre wana et puis bazo respecter ba site wana. Donc Jésus esika ezalaki te pona tina na ye. Donc na mitema na bango place ya Jésus ezalaki te. Qu'est-ce que Jésus devrait faire? Et bongaki alongola ba site nyonso, détruire ba site nyonso wana, alongola ba image nyonso oyo occupé, penser na bango oyo occupé, ba vie na bango po ye azo esika. Nesiko place ozali. Tokotanga na Luc chapitre 5, landanga na bokebi nyonso. Luc chapitre 5 37 à 39. Et personne ne met du vin nouveau dans des vieilles outres. Alors, mutu moko te oyo azali kotia ou soit banana 36. 36. Il leur dit aussi une parabole. Alors, na bango parabole moko bo wana Jésus mutaolo. Personne ne déchire d'un habit neuf. Alors, mutu moko te landa bien. Pour comprendre musala azo sala pourquoi azo sala ngo. Pourquoi azo détruire ba site, pourquoi azo détruire ba image emblématique. Ya lobi mutu moko te azwaka elamba ya sika apasula yango un morceau pour le mettre à un vieil habit. Pour akangisa yango azwi morceau elamba ya sika akangisa yango na elamba ya kala. Ozolanda ndeko na ngai. Oui. Car il déchire l'habit neuf et le morceau qu'il en a pris n'est pas assorti au feu. Pour balobi soki azwi elamba sika kati yango c'est que elamba sika eza déchiré. Donc ekatami déjà donc abebisi elamba sika. Tango kozwa ngo kangisi yango na elamba ya kala morceau wana so kangisi yango na elamba kala elamba ya kala pe ekobeba nyonso eza détruite. Pourquoi? Parce que elamba ya kala na sika yeba ko se supporter te. O eza siko eza kala. Okay? Et personne ne met du vin nouveau. Balobi mutu moko te oyo azwaka masanga ya sika. Vin ya sika dans de vieilles outres. Na eloko ou soit na mulangi ya kala. Vin est un symbole, il y a message, symbole, il y a esprit. L'esprit de la parole o Yesu aye nango. Alobi ke mutu moko te akoki kozwa masanga na ye ya sika e bongo atia yango na milangi o ya kala. Oui. Autrement, na côté mususu le vin nouveau fait rompre les jours. Soki mutu azwi masanga na ya sika atia yango na milangi ya kala nini ekoya? Masanga ya sika lokola eza makasi ekoboma milangi oyo ya kala. Pona ni parce que milangi ya kala ekomi faible. Oui. Il se répand et les outres sont perdues. Alobi tangu siko masanga ekokota na milangi oyo ya kala nini ekoya? Eloko ekoya milangi ekopasuka. Tangu milangi wana ekopasuka oyo ya kala soki epasuki masanga sika eza nini? Ebebi, c'est-à-dire masanga sika esopani. Donc ekosala ke milangi epasuki masanga pe ebebi. Oui. Mais il faut mettre le vin nouveau dans des outres. Alobi kasi mutu amayela saka ndeni azwaka masanga ne ya sika pe aluki milangi oyo ya sika. Et personne après avoir bu du vin vieux. Et puis batu moko te mutu moko te soki auti komela masanga ya kala
neveu du nouveau. Oya lingi ya sika. Donc batu normalement ceux qui ba meli déjà bazo mela masanga ya kala balingaka jamais ya sika. Bien aimé. Omoni makambo na zoloba. O mesana na makambo moko ya kala na bitidi moko obotama nango. Po papa na yo abaza muta catholique, mama na aza muta missioni, papa ndeko na yo tam sous place ovandaka aza muta Pentecôte. O mesana na makambo wana. Siko bazo memelo liloba o eza ni Pentecôte, o eza ni protestante, o eza ni catholique, c'est-à-dire o eza liloba ya batu te me liloba ya Nzambe. Siko Yesu alobi a constaté que batu soki bazo mela masanga ya kala, mutu moko te asengaka masanga ya sika pona nini? Oui. Le vieux Il dit car il dit po bazoloba le vieux est bon. Ah, oya kaleza nango bien. Omonda makambo vandeli. Ozokanisa makambo vandeli ya kindumba, makambo ya kimoyibi, makambo ya koyina, makambo ya kanda, makambo ya koboma batu. Okanisa eza makambo bien. Oyi pourquoi? Parce que ozolia wana. Nzoko zo yeba teke eza makambo ya mabe. Mais lokolo vandeli wana, lokolo ezo sunga yo, lokolo ezo lesa yo, lokolo ande source ozo melela yango wana, ozolo baga makambo eza bien. Soki na sali ya mote, soki na kosite, na kolia te, ndeko na ngai. Nzoka makambo ya sika, c'est-à-dire vin ya sika ezali okoko senga ngote yango tozo présenter yo masanga ya sika ndeko na ngai tozo présenter yo le vin nouveau. Le vin c'est l'esprit ya message oyo Nzambe aye nango, Jésus aye nango. Mais tango aye kokuta milangi ya kala eza Israël, c'est-à-dire batondaki déjà na orgueil ya kolobake ba yebi Nzambe, batondaki na orgueil ya kolobake bazabana na Nzambe, batondaki na orgueil ya kolobake ba culte ba promesse, batondaki na orgueil ke ba koko o ba yebaki Nzambe bakutanaki na Nzambe eza ba koko na bango ba uti kuna pa ba koko ngo, c'est-à-dire zui permission ya kokoma bana na Nzambe a partir ya bakoko na bango. Nzoka kokoma mwana na Nzambe eza partir ya koko na yote, eza partir ya papa na yote, eza partir ya mama na yote, eza a partir ya mutu aye, mais mutu ya ye po akomisa batu bana na Nzambe, akomisa batu peuple ya Nzambe. Tango akiti atali Israël eta azanango na façon zali ko se comporter a Israël azalaki milangi ya kala. Soka zui masanga ya sika oya ye nango mbala moko abandi ko verser na kati ya Israël oya zali mulangi ndeko na ngai Jésus alobi masanga wana akobebisa yango bien aimé. Masanga sika ekobeba ndenge nini? Masanga sika so batiango na milangi ya kala ekopasuka eko supporter masanga wana te. Lokolo ekopasuka masanga ekobeba pe milangi ekobeba. Alors po masanga ebeba te, po milangi pe beba te, Yesu azui solution boye. Alobi il faut siko na banda ko détruire, ko longola, bisiko batie espoir na bango, bisika bazali ko vandela mingi, bisika o makanisi na bango evandeli, il faut na longola on a détruire la ce qui est déjà détruite. C'est en ce moment là nako créer oyo ezali milangi ya sika. C'est-à-dire Nzambe tamazo détruire, Yesu Kristo tamazo détruire ba site oyo, tamazo détruire ba image oyo, milangi ya sika eza ko se créer amen. Totanga kiango na Jean chapitre 4 verset 4 ti okiti na 15. Moi si oyo azalaki déjà na sika bandai komelela. Oyebi sika bandai komelela, ezalaki puis okoko na ye Jacob amelela. Bana ya Jacob amela wana, banyama ya Jacob amela wana, et puis bango bakoko pe bazo mela wana, batikela ye pa Jacob. Lokola mela wana chaque jour ayaka wana, mais Jésus siko lokola za libulu pe ya mai aye pe wana. Atumboli mwasi opesa nga mai. Ya lobi oh biso na bino toyoka na te yo za muyuda nga nazali musamaritan. Mais ndenge nyozo senga mai Yesu alobi na soki oyebaki oyo Nzamba tindaki oliyaki mutu aliboso ko senga nga mai. Mwasi alobi oh yo za neloko ta ko tokela zoloba ke na sengo mai eko uta wapi? Yesu alobi mutu akomela mai oyo na kopesa ye eko kule tina vie éternelle. Moi ça s'intéressait na lobi bon Dieu lingi ko lobaki oleki koko na biso Jacob oyo atikela biso libulu oyo. Oui aleki parce que na Jean chapitre 3 totanga ki verset 31 balobi ke mutu oyo auti likolo aleki bango nyonso. Ozomona siko Jésus auti likolo aleki bango nyonso ndeko na ngai. Jean chapitre 3 verset 31 aleki bango nyonso, il est plus grand que Jacob.
Maintenant, Jésus a comprendre que moi si oyo, à la source déjà melelaka. Maintenant, qu'est-ce qu'il fallait faire pour amener la maille oyo ye ayenango? Il a fallu à détruire les eaux de Jacob, le puits de Jacob. Il a fallu à détruire la personnalité de Jacob, c'est-à-dire l'image à Jacob. Il a fallu à détruire en katika na moi si oyo. Parce que yango banda ko empêcher moi si oyo amener la maille ya bomoité. Bato ebele maille ya bomoyi. Liloba solo bazoko komela ngo tebi pourquoi? Parce que bazwa maloba ya mabe bavandisa katika na bango. Bazwa ba comportement mabe bavandisa katika na bango. Siko comportement ya bonzambe moyen ekota ezate pourquoi? Parce que comportement mabe ezo esika. Maintenant nzambe tango azoya azobandana nuko détruire. Yango ndeko moko ayembi en Jésus. C'est la mort, vivre, donc mourir et vivre. C'est-à-dire tu ne peux pas vivre sans mourir. Tu dois d'abord mourir et après tu vas vivre. Ndekolanga na yebite mutu so azolanda makambo oyo. Yesu aye pona ko détruire. Et loko ya destruction ba site na ba image emblématique. Et salagi ke ba yuda ba inaye. Ba inaki énormément. Conflit et kotaki entre ye na bango mais ya yebaki eloko ayaki nango alobi ke na ye na masanga sika mais na lingina versa mona ba milangi na monike milangi za akala d'où il faut na renouveler milangi avant na tia masanga ya musiko tozomona ke Jésus azali ko renouveler masanga azali ko renouveler plutôt milangi pourtant ko tia masanga na kati ya milangi wana milangi ezala sauvegarder et puis masanga peza la sauvegarder alingite loko moko bunga. Est-ce que Israël a bungate, Israël a kota na motote, Israël a la sauver, tout Israël sera sauvé. Mais méthodologie on nzamba zui pas sauver Israël, a sauvé bananaye, ezali a renouveler bango, c'est-à-dire créer bango un nouveau homme. Moutoua sika par le Saint-Esprit, azala créer. Tango siko moutoua sika on a kozala créer, tango bazo verset 20, le message bazo verset la 4. Moutoua kozala conserver et puis les 20 et kozala conserver nyo se kozonge pa inanzambe. Mais na état o Israël azalaki, na état o Israël yesu akuteli bango. Soki yesu atiaki masanga mbala moko, mutu moko te, la preuve aneke yesu ayebisi bango ke naza mwana nzambe, eske bandima ke baboya kondima ye. Ça dit masanga ezoko tate pona ni batondaki déjà na makambu oya mabe. Tokotanga verset moko. Tokotanga Luc. Donc, tout le monde dit déjà que le site déjà est détruit. Première site, c'est puis à Jacob. Et puis, première image, c'est Jacob Yemoko. Pour tout le monde, moi, si on place à Menelaga, à Gomi Kosen à Jésus Maï, alors Yesu Pesanga Maï, à Mopona Yagasuko Tokate. Donc, à comprendre que source à Banako, mais les sources de vivité. Même Yemoko Jacob à Melawana, Banana, Banyamanae, Bazoua qui vite pourquoi la vie ne se trouve qu'en Jésus-Christ. Alléluia. La vie ne se trouve qu'en Jésus-Christ. Vie est sous côté moussouté. La vie ne se trouve pas en Jacob. La vie ne se trouve pas sur le puits de Jacob. Mais la vie se trouve en Jésus-Christ. Donc c'est-à-dire, Jacob yemoka melaki maiwana na banane na banyamanae. Bazwa ki vite. Na koko na ya zo melango oya samaritaine. Azwa ki vite. Maintenant Jésus a lobi. Soki omeli mayo na zo pesa yo. Ne osuivi. Et moi, je suis abandonné au Sénamaï, c'est-à-dire à Sundoli puis à Jacob, c'est-à-dire dans Sundoli puis à Jacob, déjà, image à Jacob, na moutou na ye na pensé à moi, ils ont l'ongwa déjà. À ce côté, ça, image, c'est l'image de Jésus-Christ. Parce que la Bible, il faut la former dans l'image, il y a Jésus-Christ, il la semblable na ye. Mais oh, il y a semblable à Koko na ye, Jacob. Okozala sauver te soko zokokai na koko na yo. Okozala sauver te soko kokai na mama na yo. Ngana landa munoko wa mama na ngai. Ngana landa makasi ya papa na ngai. Tu ne seras pas sauvé comme tel, mais tu seras sauvé soki okomi lokola Yesu Kristo. Okomi lokola ye nzambe. Nde okozala sauver ndeko na ngai. Ton monde ba site est détruit. Et moi je vais continuer. Alors maintenant, que dites-vous sur la montagne et sur Jérusalem? Parce que biso tolobaka biso toko adorer Nzambe sur la montagne, mais bino ba juif bolobaka na Jérusalem. Jésus a continué koloba. Au côté de Jean chapitre 4, s'il s'est mobimbana vous comprendre, Yesu a continué koloba lobi, même na montagne, même na Jérusalem, plus aucun endroit où il faut comme ya adorer Nzambe. Parce que les vrais adorateurs pour le moment, et bon, ils adorer Nzambe en esprit et en vérité. C'est ceux-là les vrais adorateurs que le Père demande.
Ozo comprendre ndeko na ngai. C'est-à-dire Nzambe Jésus t'envoyé à détruire puis à Jacob, à détruire image à Jacob, à détruire montagne, bisika Moïse a tigela ki bango, à détruire Jérusalem, bisika Salomon a tongaki temple pour ba adorer. Bien-aimé, Jésus-Christ a tout détruit. Et là, on est provoqué un grand conflit. Et à Souka qui on a été à continuer à détruire. Pourquoi? Parce que Azana Masanga Moko Azanango et Bonga Tiamona Milangi, mais à comprendre que Milangi on est à Kala. Ceux qui par exemple à Meki ko tia Masanga na Milangi à Kala Milangi ko Bukana Masanga pe Sopani. Donc Nzamba ko récupérer l'eau comme côté. Pour Nzamba récupérer biloko ni somi balé, c'est-à-dire Masanga na Milangi, il faut Milangi za la renouveler nam. Alléluia. Naimite batsoki bazo landangai. Yama lobaki la plupart loba bezo mela déjà masanga kala. Oloba mutu makamuni azoloba. Akanisi ya mimona kondia ya bible koleka batunyo sono na yebi bible koleka batunyo sote. Mais sauf que dans la bible na yo, oko comprendre makambo nazali koloba. Mutu moko te azomela masanga kala asenga suma ka masanga sika. Ndeko na ngai. Pona nini? Po azoloba ke masanga kala ezanga mo bien. Yozo kan sa place au vent des bien. Yozo kan so zo koyo keza bien. Ezo peso bo moite ti le lozo continuer moyibi, ti le lozo continuer bandi, ti le lozo continuer koboma, ti le lozo continuer makamba mabe. C'est-à-dire ozo ko koti sa te liloba sika pona nini? Parce que au vent na makambo akala.